Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, vous nous suivez partout dans le monde à travers votre émission populaire, comme je le dis toujours. L'émission populaire, c'est une émission qui génération. Nous sommes là pour promouvoir les valeurs, promouvoir notre culture et faire des analyses politiques afin de diversifier, diversifier notre manière de. Voilà, grand merci déjà à cette grande équipe de votre émission et puis de votre chaîne. Un grand merci à Junior de la presse de vie. Grand merci déjà à la régie finale. Là, je vois Mike à la montage. Grand merci également à M. Rufin qui tombe depuis cela nombre de notre Kelly. Et parce que Kelly, c'est la nombre de abonné à Tindika, Tindika Baza, toujours satisfait par rapport à différentes actualités. Mais cette émission, je l'avais dit spécialement à mon sponsor, sponsor, par sa manière de faire les choses, par sa manière de voir les choses, par sa manière d'agir. Il demeure de nous et les seuls sponsors de cette émission. Comprenez qu'il s'agit bel et bien de M. Malela le champion, Malela du Don, Moko, Malela le champion. Merci à vous, M. Malela du Don, le champion. Voilà. Grand merci également à M. Général Chef Makaya, pour de la Question de parler d'actualité culturelle qu'aujourd'hui, nous recevons pour vous un artiste et à Outaki quelque part, et le logo à Zongi, na kati ya Mokili ya Bakoka, à Zongo na kati ya Kinshasa, et à Outinaye na Russie. Donc, ça peut expliquer, bah, qu'est-ce qu'il fait actuellement, parce que ça déjà dans le studio, assistant déjà studio, déjà single moko, toyeba si ya déstructuré, et puis tozwi en plein studio, azo préparé déjà concert moko eza lobi. Donc liste mpona komeka mpe kosala par rapport à l'actualité oyo etali mon artiste Dieu Mato. Que j'ai dit bonjour artiste. Bonjour, bonjour mon frère, bonjour. Bonne santé? Ouais, ça va tout le temps. Boni voyage, voyage ekende nini mpo lelo liboso na kati ya Kinshasa, omoni mboka ndeni après un temps obino mboka? Ouais, ça va, ça va, mais depuis hasard déjà, on a mis un temps déjà. Pour moi, ezaki kuna nde ezalaki mopaya, awa eza mboka. Ok, voilà. Et avant tokota no na vif sujet na biso par rapport ya single na yo, tomeka tokoti actualité ya musique ndenge ezokongola oto toatterrir biso musique na yo e na mosika nde ntongo nde kotala musique na biso, parce que musique na biso konsomaka mingi mingi mpe baartiste oyo nde libanda ekokende. Yo moto ya chance ya libanda ya mboka, ntongo nde kotala musique na biso, qu'est-ce que tu te disais par rapport à notre musique? Bon, en fait, musique na biso eza bien, eza bien, mais ezozanga mwa basérie moko série vraiment ezalaka te na musique na biso. Yango omoni mpe tokotaka mpe baplace mosusu te. Mpona nini? Mpona série. Mais nayebi ke avec le temps, ndenge vitesse yango mokili yango lelo, bato mpe baobunda, baosala effort wana bazali. Et puis mboka mpe, donc eyebika mboka ndenge ezalaki, mais ndenge tomoni mboka bonga changement ezokota. Mboka mpe kotaki koti na kati na mingi ya baartiste mpe ejouaki mpe. Ouais, mboka eaccompagnaka culture, eaccompagnaka na, bon, ezaka sur le plan culturel te, eza surtout le temps ya mboka na biso ezalaki vraiment ya kolala. Mais pour le moment, ndenge tozwi bokonzi mosusu échange, tomoni ke moke moke makambo change. Bon, nayebi ke avec le temps. Mais taux ya consommation ya musique na biso na étranger kuna ezalaki ndenge? Est ce que banda mpena korépondre favorablement na bapele ya bamusicien congolais oyo bazalaka libanda mboka? Ce qui est vrai, taux eza moke, eza vraiment moke. Musique na biso eza eza consommé te libanda. Donc yango omoni effort wana, il faut tosala, faut tosala effort wana. Et puis nde kaka oloba Makambo ezalaki mambo ya combattant et tout, esalaki mpe mwa toyebi kaka na musique. Nayebi ke sikoyo avec lisolo, avec mboka, ekokoma nango. Olobi, outi oloba tout à l'heure que non, il y avait pas eu vraiment du sérieux par rapport à culture na mboka, ya mboka na biso, surtout mpona bamusicien. Mais ntango olobi que non, il y a pas eu du sérieux, c'est que faute wana, bamélomane ya bonne musique bazongisa bango ntango bino baartiste, bino nde boproposaka bango bason wana alors? Bon, en fait, bamusicien basalaka musique ya bien. Musique esukaka na musique ya bien te, esukaka biso organisation, bamoyen nyonso wana eza na kati ya musique. Sikoyo soki bamoyen eza te, organisation eza te, neti boye osali album, neti nga boye osala album. C'est que bamoyen ezali. Bamoyen eza kaka bato bakabimaka na bango eto eto. Bamoyen ngo azobela maison de production moko ya sérieux, producteur moko ya sérieux oyo akozwa apromouvoir vraiment artiste, akotisa ye, akotisa ye, parce que musique eza nango, eza mbongo, eza mbongo. En fait, musique eza mbongo. So eza na so batie basili musicien congolais bamoyen na akota bachaîne ebele ya libanda, promotion et tout. Bamusicien na biso bana talent, eza kaka bamoyen ezalaka yango moni esalaka wana. Voilà, DM Mado. Est-ce que lelo oyo, peu importe grandeur to dimension ya kombo ya artiste, tokopesa exemple entre autres comme mosusu neti Fally Ipupa, Ferre Gola, Koffi Olomide, Werrason, pour ne citer que cela, est-ce que soki artiste epasali album na ye moko sans promotion, est-ce qu'il faut réussir mpe par rapport mpe ya kombo na ye, to il faudrait kaka promotion mpe accompagner opus wana? Non, promotion, promotion, promotion eleki. Yango moni baartiste wana nyonso otangi, malgré bango na bakombo na bango wana, bayaka toujours vers bino, toyaka toujours vers bino po ke kosala promotion. Eloko soki osaleli yango promotion te, ate eza ndenge moto akoyeba te. Ndenge boye nasali, nalansaki nzembo na nga lobi, esali na chikitu. Sikoyo soki naleki awa te, kuna bakoyeba ndenge nzembo moko. Ata Wera asali eloko moko, basali yango kaka epa na ye, kaka lance boye, soki aye chez bino te, boyeba nde ndenge boyebisa bato ke Wera asali boye. Donc promotion eza vraiment important, na surtout na domaine na biso ya musique, promotion eza vraiment important. Donc voilà. Voilà, promotion c'est très important. Voilà pourquoi tenir beaucoup de café pour diversité, pour diversité, puis aussi de façon aussi informer nous et mingi mingi politique, oui, mais la culture peut être important parce que la culture peut contribuer à peine au développement ya mboka na biso. Voilà pourquoi je pose bino mpe pour la culture, po tomeka mpe kochanger mpe façon mpe ya koinformer bino quoi. Oza na manifestation, matanga, feti, bref, nyonso eza na posa na oza posa tosala couverture événement wana, baartiste baya koprester, okomeli biso kaka. Soki osepeli adie mato aya mpe koprester na anniversaire, na fête ya marie, mambo nyonso, okomeli kaka équipe mobimba ya émission oyo Émission Populaire, ekoti en contact na direction na biso, okokita na matosi na biso, kosala mosala mpona kaka kokonte, parce que boza baabone na biso, toza wana mpona bino. Voilà, di mato, lelo oyo tobetami masolo ya polémique. Polémique etombola musique quelque part, toloba. Polémique loyale ezala neti ndenge nini? Po ntango babise boyisa biso polémique loyale ezala nani? Polémique loyale yango? Jomo mosusu abi yango eleki banzembo tu, mais tokutani na nzela nini, tozala na biso bien. Omoni, mais sikoyo awa ekoma songa na bika nzembo na nga eleki banzembo te. Donc tala petio, voilà, omoni mambo. Mais ya ndenge wana, musique ya musique, savoir eza savoir. Motu okozala ozala kala, mais so motu moko aye asali eloko ne ya bien, yo osali mpe eloko ye asali ya bien koleka na yo. Neti musicien nini oyo azala kala, mais musicien moko aye lelo asali makambo mpe endimisi mpe moto akala par rapport ka ndenge? Bato tu bayebi, donc bato tu na bapale bayebi na bango. Omoni, omoni yango, omoni biso sikoyo na Congo, bato balingaka na bango biloko. Omoni bino mpe bato boya lelo mpe boya na bapolémique mo eza su loyal te. Tala neti eloko olobi oyo, motu moko ya kala, motu moko aye lelo asala eloko moko boye, endimisi makambo. Neti nzembo na nzembo eza nzembo, nzembo ya danger. Osinde moto akala nini? Aosali mpe featuring na nga alobi boye, c'est-à-dire oyo nga naoloba dimanche, nzembo na nga eleki banzembo oyo ebimi na 2019. Nzembo eleki ba BM. Bato babi na 2019, nasepelaka na BM ya nzembo ya bien. Ah, nzembo na nzembo na nga eleki yango, eleki nzembo na nga, eleki banzembo tout. Eleki kana sika. Eleki yango. Eleki ma meilleure chemise ya Ferre. Nzembo na nga eleki yango, c'est-à-dire yanga eza lelo, bameilleure chemise eza ya lobi. Nzembo ya kitoko. Ya kala. Bavi basalaki, c'est-à-dire nga mpo nasala nzembo na nga oyo, naoki bakanga sika nolobi, naoki babm, naoki bameilleure chemise, c'est-à-dire tout ça. So obimisi mayele oyo bango babosanaki. Ntango mosusu bango bakoya kobwaka oyo ekoleka oyo, mais pour le moment, donc na ndenge mabe te, bato batenir nga rigueur te. So moto asali musique ya bien, faut tokumisa yango. Omoni, relève ya musique ya jeunesse na biso, biso toya te, musique yango mpe ekosala. Ezalaka stani esika moko. Yango so bato bajalousaka bapetits te, so bakumisaka nde bapetits bakenda. Au contraire, bino nde faut bojalouser bango mpe pousser bino botravailler dur koleka bango. Bawiski. Naza solo bapetits nyonso. Bawiski par rapport à bawiski, aka succès, mais aobenda bajeune. Aobanga nde koproduire. Ane jeune aobanga nde te, aobenda. Mais ezala impossible mona Fally aproduire Innocent to Fally aproduire yo po amonaka peto na yo na botangi makambo. Label. Mais label yango ebimisa neti nani en dehors ya orchestre na ye kasi? Barebo. Kofi mpaka na label, DJ Virus azalaka motu na ye na kati ya makambo na ye. Namona nani, jeune fille moko azalaka wana. Nani? Mwarabu. Anita wana kaka baceinture na ye te, azwi neti mutu neti yo bouti banda relation. Label moto ebimisi. Abimisi yo. Anita wana, bon, nga nayebi mpe bayebana, nayebi ntango bango bayebana te, nayebi nanga te, nga namona kaka, nga nayebi ye mpona Fally Ipupa, donc seke. Moni neti loko totouche mwa point wana, tozosola eza musique. Musique ekenda, ata balobaka musique eza église te. Aproduire Anita Mwarabu mpo bayebi ke no Anita Mwarabu azali ana coq ensemble moko na Innocent Balumu, asalaka na kati ekeno peto na prouve bino misala ya Kongo tindika taka. Soki Fally Ipupa, voilà, nakolongole place nga atiaka ye, mpo nga namonaki aza na discipline, namonaki artiste moko, parce que natalaki mpe trop, donc aza parmi baidole nanga, parmi bato nga natalaka musique, c'est-à-dire natalaki mpona mpona discipline, nayokaki na babêtises te et tout. Mais soki ye asala bongo po aprouve innocence, omona sikoyo place musique na biso ezalaka. Dégradé. Voilà, puisque nous parlons de la musique, yo oza musicien, ngana na nga journaliste asimba micro, yo puisque faut ça mpe mosala yango na qualité ya musicien na leader président. Nga musicien nanga na groupe na ngai, leader, président to nini, no, nayebi te. Nga nayebi kaka na géraka groupe na ngai. Groupe mode accompagnant. Bien. Voilà, tozwa nano son non, à part, avant tokota no na lisolo na biso ya featuring bosali na Bonjour, na papa. Sakito bosepela obete biso mpe eloko mo ezalaka mosusu en dehors ya makambo oyo tosola concernant yo. Nayebi te, okobeta na ministère kola ba surtout Ferre kola bavoix wana ezalaka mpasi. Monsieur, oyebi nzembo oyo nalingaka mpe, Contre cœur je suis tombé. Wana ebomisaka bato te. Pusa oya, pusa na yo, pusa na yo, tozwa son. Ah. Te akitisi makasi mwana fille. Tombola mosho. Namoni oyo aza nango te, soki ka deta, soki deta. Ah. Jésus de nuance. Te, toke na Fally. Andi Putu azala nango, mais namoni ye aza nango. Toke, toke, toke pa Fally. Toki ata kaka sucre, ata biloko mabongo. Yo, yo, nyonso. Ah, maître, bienvenue, façon les procéduriers. Imata, élève. Ota na kati na nga oyo otela miso, ota na kati na nga bongo yo otela miso, yo comprendre elengi oyo nga nazoyoka Et puis yo, na yo. Mongongo ya edo etetore motema na ngai, nakomi na nga ebija bolingo na yo, nakomi te. Ah. Na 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 ye na maître bienvenu fasoye maître Christian Ankara Malela de London, aza na Londres, Malela de London champion, les champions, oh, yoka ye mato. Toki eloko ya lelo kua, toki eloko ya lelo, shikito shikito shikito. Baplan na ngai oyo nzembo ezobima sikoyo. Je t'aime, tu le sais, papi. Je te porte dans mon cœur, Loutete. Mon cœur n'est pas que pour toi. Ah, papi. Ata babwaki nga mondoki mpo na papi, mpo na boye yo mpo Lutete, nakopréférer baexploser nga moto. Nazanga yo te. Ata bamemi nga likolo ya ngomba e, balobi bazobwaka ngai na lubwakwa e, nakopréférer babwaka ngai. Nakufa na ngai, nayebi ke soki nakufi ekozala mpona papi. C'est-à-dire, le grand journaliste, journaliste ya mboka oyo, babi nzembo na biso ya wana ezoya makambo, bato bakosenga mpe soutien. Soutien faut ezala ebele, basoutenir artiste, basoutenir ye bajeune, biso basoutenir biso, ekopousser biso totravaille tokundakundaka biso moko. Mais oyebi, na mboka na biso nde surtout bamusicien, avant tokotana na ministère ya culture, bino na bino na bamusicien ndere boyebaka pena impact mosala na bino na bien. Omoi déjà koyemba na ndenge ya Bible, baka koyemba eza koévangéliser double, en même temps ozoteya, en même temps mpe ozomema lisusu bato na kati ya profondeur ya bonzambe. Mais bino na bino bamusicien nde boyebaka te. Ta mosusu okomona boye, ye mato aza lelo oyo alata ye po ata mosusu biso lobi tokoza neti toyebaka tozala na baphénomène balwambo Mathieu Franco, mais lelo baza te. Mais tokozaka quand même baalbum na bango, banzembo na bango. Lelo tokomi kovivre mpe baphénomène bafandi kupa babino bozoya baémotion badesma oyo te. Mais pourquoi pas déjà bokolisaka déjà bolingo wana déjà? Problème eza kaka moko, eza ke na musique ya biso bato babangaka, babangaka bato. Soki motu moko aza na succès, a mosusu travail eza moins, atali kaka jeune moko azoya boye, so natie poa, bato bakokoma chérie nga, bakotikanga. Donc yango bato bakanisaka. To so nasali na ye featuring, nasili bakocomprendre ke non. Voilà. Donc la musique eza boulot, eza lokola mokili moko boye. Il faut evivre, il faut ezala, c'est-à-dire mpo ezala, il faut bato bayaka, bato bayaka, bato bayaka. C'est-à-dire Fally Ipupa, Ferre Gola, bawera, bajibe bakozala éternel te, c'est-à-dire bakoleka, bato mosusu baya. Ye na musique na abangisaka. Ekobangwa te, kobangwa te, mais na respectaka tout le monde. Voilà, na respectaka tout le monde, nga mpena respect nde. So neti liboso batie na podium moko, yo na Gesi Mabweke, nani osamba lumu si faudrait kokontina ndenge baequaliser eninganaka po yo nana. Na ndenge bien, na ndenge mabe te. Nga na bango tosalaka ntango mosusu musique ya ndenge moko te. Bango baosala musique ya lelo. Musique ya lelo. Basi musique ya lelo, c'est musique ya baredi ya musique. Te, nga naosala musique. Nga naosala musique. Bango baosala nini? Musique ya lelo. Bango baosala eke yo na ndenge mabe te. Baboyi bango te po bato bazwaka makambo na ndenge na bango. Nzembo ya frère na biso wana Geza asala musique bien. Parce que nzembo na nzembo ne abeta kala wana nini oyo oyo ebimisa ye wana lelo. Bayoka yango susu. Innocent nde aza na nzembo ne ya kala lelo bato bayoka yango. Comprendre? Donc par exemple, olobaki no soki bosala ba heure. Omoni na kala ntango JB mpe na biso Salvatore alobaka œuvre. JB œuvre beta musique. Eloko bato bacomprena JB abetaka susu te, ça fait longtemps. Ah, baalbum. Mais ba concert à cher, ba 100 $, ba 50. Mais aza na œuvre, c'est-à-dire so otie nzembo ne ocomprendre, akoke partout, ocomprendre eza ba œuvre wera yango. Soki wana na conseil, bato basalaka œuvre. Lelo bapère bayokaka so bamusique te na bana soni mpo nini bamusique ekoma kaka yango. Soki ofandela boye, non, po osala rumba majeur. Rumba majeur eza rumba mo eza na maturité. Wana particularité na yo. Voilà, rumba mo eza na maturité, c'est-à-dire rumba oyo papa akokanga bana soni asi. Ekobeta mpe après. Ekobeta lelo, lobi, jour mosusu bayoki mélodie, bayoki nzembo, bayoki texte, moto aza à l'aise. Ata lelo lelo toyoka akobetenga na zuwa epai zuwa lokuta epai zuwa biloko akutaki ngai yango, toyoka yango ebeta ane nini ane nini. Lelo toyoka yango mpona po ezalaki musique. Baobeni toyoka yango po ya musique. Bamusique ya lelo yango nga nazoconseille bato basala na musique. Biso musique na biso ezaka rumba, donc c'est-à-dire bato basala rumba mpo bayoka yoka yoka, bayokaka yango kaka. Ata oza te, ata oleki, bayoka kaka na rumba nanga mosusu te. Bato baos'adapte ntango mosusu na musique ya lelo, oui, eza. Par rapport ya eloko olobi wana, musique ya lelo oyo, mais qu'est ce qui fait que musique yango ezala ya lelo? Eza baparolier botravaille na bango to bino moko bamusicien bokosinspire te par rapport ke bobeta œuvre, osanti ke non, nzembo moko eza na âme nde eloba Papa Chéri? Eza inspiration. Bato namoni bato bazosinspire te. Bato nde sikoyo bazolingaka bango baye te, bas'accroche na succès. Bato balingaka mpe succès likolo, bato baolinga soki boye yokosala te mpo bato baolinga soki tosala musique te. Musique oyo osala, nasepelaka yango moni, nasepelaka na Héritier. Nga nano nayoka nzembo ya Héritier Insanité te, nasepelaka neti namona aza mpena artiste. Mais puisque touché mon point, tout en passant, et avec la musique, mais par rapport à awa na nkombo ya Héritier to na image ya yo personnel, ntango otalaki yango, parce que ntango obidaki non, osepelaka Héritier, c'est que ozalaki quelque part neti modèle. Surtout omonaki baimage ya modèle, olobelaki nini tant qu'artiste mpo omonaki? Déjà nasepelaki yango te, moko te. Ata mpo mama na Héritier asepelaki yango, bane moko te asepelaki yango. Mais eloko babato nde balobaka linage sale, kaka ndeko na biso. Je crois boye, so asala yango, je crois cette fois-ci akochange, parce que ye mpa moto ayebi aza amona mama wana tu wana, ye mpe asepeli yango te. Voilà. Voilà, tokomi biso déjà nasuka. Badifficulté nini yango okuta nango mpona kobimisa single wana? Travaille yo moko, tozala baproducteur azali oyo abimisi nano wana mpona kotala eza album to eza nano kaka single moko mpona kolakisa déjà couleur ya artiste Die Madi? Eza album, naza na studio, nazo prépare album, mais single wana nabimisi yango pour que bato bamona couleur et puis bamona comment est-ce que ça travaille. Badifficulté ezali, mais mpona nzembo wana na déploye système moko, soki olingi Oyembelo nzembo, yo moko producteur ya nzembo, na biso Papi Lutete na Suisse, que je salue, mon père, mama, mami Bombasila, soutenir nzembo. Voilà, nayebi te olanda o mpe donc mpona promotion mpe ya nzembo, voilà. Oyebi, musique ezalaka biso na Kongo, tobaka buka mona buka kokila. Moto akoya ata mosusu oyemba ye oza artiste, nga ata mosusu moto akoya nabwaka ye mpona na journaliste. Mais lelo oyo osukisi na bikeno oimprovise eloko moko boye mpona kosepelisa Papi Keli na Rufin Kisobe, bango te baboss ya chaîne TV, sponsor ya émission oyo. Nayebi ke ye mpe azalaka nde motema ofungama mpona surtout bajeune talent. Malele de Londres, le champion, champion aka moko, betelanga eloko moko boye kaka na trois komona na position po basanti nake. Non, voilà, toyambaki bongo artiste te, Malela de Londres, le champion Malele, Malela de Londres. Bolingo nange ekomi ya concurrence, nakoki te. Champion Malele de London na ngai. Rufin Kisombe. Rufin Kisombe. Bolingo nange ekomi ya concurrence, champion Malele, motema pasi epekisonga kolinga yo, alandi moto ya mbongo. Yeba bébé, mon bébé, tu es parti, je suis resté souffrir. Papi Keli, oyo eza baœuvre na banzembe na studio. Omoni lelo artiste alela kota mouvement. Babiki yebana artiste. Kendango mpenza Papi Keli, Rufin Kisombe, Malela et London les champions. Rufin Kisombe, Malela de London les champions. Bolingo nangi komi ya concurrence, nakoki te, motema pasi. Keli ya kolinga yo, alandi moto ya mbongo. Yeba bébé, bien-aimé, tu es parti, je suis resté souffrir. Papi Keli. Papi Keli. Rufin Kisombe. Rufin Kisombe. Malela les champions. Papi Keli, Rufin Kisombe, Malela des champions. Ah, Papi Keli, c'est-à-dire artiste yeyo, donc nga mpe mutu na bino kaka ye, mutu na nga, nga mpe mutu na bino. Sapelo moko na baboni ya tindika tindika. Tindika tindika, eh, tindika tindika, eh, sita makasi ya mbako, tosabone tosabone na tindika, eh, eh, na tindika, eh, tosabone biso tu, biso tu tosabone. Nga deja na bandi ya ngai ye, tosabone. Nga deja na bandi na tindika. Papi Male. Papi Keli. Papi Keli. Rufin Kisombe. Rufin Kisombe. Oza artiste oyembaka. Voilà, oza exclusivité. Donc quand esalemaka na la samba quoi, en pleine émission, recrutement mbala moko. Oyemba, oyemba. Biso biso bajeune, yemba. Sentiment, mon bébé, okomi okende, okomi okata sentiment na ko engaye utingaleli nafeki esombe, okomi okende. Papikele, okomi okata sentiment na ko. Malela les champions. Malela le champion, bébé, bafete yango esoya na kofete nani yango. Nzambe aboma mokili na moi, aye koboma lisusu na kasi. Papikeli, bombelanga moto, po soki obwakisinga na kobela moto tepe, kobwakisanga te. Rufin Kisombe. Donc Non, sinon, pardon, namoni ah nga mpena so nayeba koyembe. Ah non, sinon nasepeli makasi, nasepeli makasi vraiment, tane ezali vraiment. Ngai mpona na osenga mpona bozwa ngai bapromotion. Lance message oyo na Papi Keli na Rufin Kisombe. Papi Keli, Rufin Kisombe, Malele. Malela les champions. Malela les champions. Franchement, artiste na bino yeyo, naza na studio. C'est-à-dire banzembo ezali quoi, banzembo eza studio deja na enregistraki naozelaka bato bacontacte ngai tika batongo esala bien album ya kitoko makasi. Nazoyebisa bino, banzembo eza kuna, banzembo kafu kafu. C'est-à-dire album nanga ntango ebima, ocomprendre que moto moko abakisami na musique. Donc bosoutenir ngai déjà, naopesa mpe bambote na bato basoutenaka nga déjà. Vieux na biso da Cruz na Suisse, ya Papi Loteke, oke mama Mami Bomasila na Suisse, mama Adolphine Nzati, oncle Louis Nzati, oncle José Nzati nake na France wana, namona ya Dovi Kisita, le patriarche Mayala, masa nanga Cédric Lema na États-Unis, mama namoni Espoir Lutete, ya Fina Lutete, ya Mai nazomona baya Mami Lutete. Donc c'est-à-dire baza ebele, Innocent Mabiala. Donc voilà, awa na Kinshasa naomona El Patrona, la Baronne, mama Dede Mushia, mère na biso généreusement, to maître Tete Kabwe et son éminence maître Kazi, maître Vandal Boloko, maître Bienvenu Faso, et manager na ngai Cédric Maboula, designer na producteur réalisateur. Donc contact eza plus 243 89 143 66 73, plus 243 89 et 143 66 73. Basoutenir. Mais question moko ya suka avant natikela na ngai yo terrain yo mpena bondongwanaka nde ezala balobaki musique ekima na kisi oyebi wana kisi oyebela makambo nyonso ezali koloba eyi mange eyi kisi seke oyo oyela makambo nyonso. Moto aleki Nzambe nga, nga mpena Nzambe nga catholique, Nzambe, Nzambe nde mokonzi. Nga promotion kutu ya bakisi wana osala, soki kisi ezalaka nde yango makambo nde baartiste babengaka bino te, tata promotion, tout ça. Donc kisi, kisi mpena eza boulot, promotion banini, voilà. Mais awa obimisi obanga te bina fi ana terrain wana. Siko par rapport otopesa exemple ya musique ya lelo na musique oyo ekoki ekotikala, parce que musique obina fila obeti eza ya yango ekotikala. Ezosala nga pasi, bébé na ngai, ndenge bolingo ekomi yo na ngambo na ngambo, bolingo ya bomwana, bébé na ngai. Nyonso bien, banzembo ya bien wana, banzembo. Voilà, merci beaucoup. Moko eza moko. Ok, voilà, nga nazo désannoncer na ngai émission, naotikela yo micro, comme ça yo nde osisi émission. Voilà, mais kobosana Papi Keli na Rife Kisombe na Malela Elongo, le champion sponsor. Voilà, grand merci déjà à vous, vous êtes là nombreux sur votre émission Micro Populaire. Et comme je l'ai dit tantôt, l'émission Micro Populaire est une émission événementielle. Nous sommes là et pour nous, nous sommes alliés pour la société, à la politique et à la culture, parce que on peut s'habituer émission, on peut se charge, on est. Voilà, grand merci déjà à l'équipe catholique et puis à l'émission Populaire. Et grand merci déjà à M. Rifin qui sont sans oublier Papi Kelly. En tout cas, merci beaucoup pour la confiance au là. Et sans oublier les sponsors, les sponsors de cette émission, par sa manière de voir les choses, par sa manière de faire les choses, par sa manière d'agir. Et il agit avec toute responsabilité. Voilà pourquoi on a quatre sponsors pour l'émission. Comprenez qu'il s'agit de PC Malela, les champions. Malela, les Londres, les champions. Voilà, quand moi je ferme le côté, c'est toujours merci. Natiki bino micro na na rappelé bino kodemba bino Die Mato. Die Mato aza artiste musicien ozoyeba carrière solo. En tout cas, bosoutenir ye, baabonné ya Tindika Tindika, bosoutenir massivement, bobenga ye nde tobaki oza na fête, matanga, makambo na posa to couvrir événement wana, obengi biso, soit obengi artiste Die Mato, okota contact. Voilà, quant à moi, je vous dis merci et Ouais, donc bana poto, Papi. Papi Kelly. Papi Kelly, Papi Kelly, donc Papi Kelly artiste, soutenir Papi Kelly. Refa Kisombe. Refa Kisombe. Malela les champions. Malela les champions, yeah. Bolingo, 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 suka nango se moto alingaka moto atelisaka moto te. Komi nde nalela na ye, bébé. Pourquoi otiki nga na bati chéri? Pourquoi otiki nga, otiki diemato, otiki diemato? Simba. Mawa nango ekomi osala e lelo ekomi okende nalokaka tete chéri nanga taya mise kotikanga te bébé malie nanga. Tindika, tindika, tindika babi, tindika, tosabone, tosabone, tosabone. Plus 243 89 143 66 73, plus 243 89 143 66 73. Wana numéro ya Jema ya l'artiste. Olingo contacte ngai, contacte ngai. WhatsApp eza wana, Facebook eza lela ye, lela ye, lela ye, Instagram eza Gema. Contacte ngai, tosoutenir artiste na bino. Single so balingi batrouve, batrouve yango wapi? Single eza déjà sur YouTube, donc okoti kaka Diemato Fils Mokito. Ata na ata awa mpe natindika. Donc ata na tindika, tindika awa bango. Botala, botala, botala na travail aussi ko tosali. Rumba check. Merci. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé.